Kimia oyo bojali koluka ejali na ngai kimbangu, maso bojali na yango posa ejali se na nga. Pamba te ngonga topesaki esi asili kokoka. E mutuka ekozongisa papa na pompe fidelandi bakonzi ya lingomba nde nsima biso nyonso tobimela na kimia nyonso. Tozali kosenga na bamama ya paroisse ya Liège Bresou, toyebi malamu ete place oyo bapesi biso yango kopesa ntango tozwaki yango ezalaki propre, tokoki kotika yango na salite te. Yango wana tozali kosenga bamama ya Liège Bresou toluka tozongisa place oyo ndenge bapeselaki biso yango, po ete mbala ya nsima tokozala nango mpe kaka besoin. Nabanzi soko tokomi na esika wana, nakosenga na papa pasteur Dixon nabosani, pardon, arapele ngai ete nsima awa nzoto ekozonga ngo na pompe funèbre, me biso tokokende esika tozalaki lobi po ete tokende komela mwa kofa sukali, mwa mai ya sukali mpe kolia mwa lipa. Ezali na rue Pierre Demont numero 37 na Esdal. Towuti kolanda programme ndenge epesameli biso. Ntango faki ekobanda kobeta, bato ya liboso bakozala liboso ezali bascout. Nsima bascout nde mama conseillère direct mpe molongo nyonso ya batata pasteur oyo bazali na biso na esika oyo balandi. Na nsima nde papa Libaka alandi, nde na nsima biso nyonso tolandi ekuna na porte faki ya koza. Na bolingo na bino misato, Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Papa, ya liboso topesi yo merci mingi mpo ete bino boloba na biso na bacirconstance nyonso. Toremerciaka bino pamba te bokosalelaka biso ya mingi. Ya solo papa, tosangani na esika oyo na ntina mosusu te. Towuti bipai na bipai, toye mpo na kopesa au revoir na tata na biso, mosali monene kati na elanga na bino. Ye asaleli bino banda bojeunesse na ye ti mokolo na ye ya suka oyo atikaki mokili oyo. Naza na elikya ete esi bobongiseli esika, pamba te yo Nzambe okozalaka na yo juste, okotalaka mabunga na biso te, kasi okotalaka moko ya malamu tokosalaka liboso na yo, na wana nde okokaniselaka biso. Toza na elikya, Nzambe na ngai, ndenge omemaki biso banso na esika oyo na kimia, ye mpe akende na kimia kowuta awa kokende Kinshasa, Kinshasa Nkamba, bipai nzoto na ye kovanda, pamba te towuta na mabele, tokozonga na mabele. Pesa biso makasi, pamba te mateya nyonso eleki ezali mpo na ye te, me ezali mpo na biso baye totikali. Bokosengaka biso tosalela bino na solo, pamba te liwa ekoyaka nango lokola moyibi. Meme moto azali kobela, des fois ba medecin mpe balobi ete lobi moto oyo bokozala na ye te, me ntongo etani moto yango boza na ye, nsima ya lobi lobi kuna nde moto yango azongisi molimo. Yo Nzambe kaka oyebi mokolo ya moko moko. Ndenge yo Nkolo Yesu olobaki, bisika na yo ezali ebele, bisika ya Tata na yo, okobanda koya kozwa biso moko moko. Nzambe na nga, nini tokoloba? Pesa biso. Pamba te ngonga topesaki esi esili kokoka. E motuka ekozongisa papa na pompe fidelandi bakonzi ya lingomba nde nsima biso nyonso tobimela na kimia nyonso. Tozali kosenga na bamama ya paroisse ya Liège Bresou, toyebi malamu ete place oyo bapesi biso yango kopesa ntango tozwaki yango ezalaki propre, tokoki kotika yango na salite te. Yango wana tozali kosenga bamama ya Liège Bresou toluka tozongisa place oyo ndenge bapeselaki biso yango, po ete mbala ya nsima tokozala nango mpe kaka besoin. Nabanzi soko tokomi na esika wana, nakosenga na papa pasteur Nixon nabosani, pardon, arapele ngai ete nsima awa nzoto ekozonga ngo na pompe funèbre, me biso tokokende esika tozalaki lobi po ete tokende komela mwa kopo ya sukali, mwa mai ya sukali mpe kolia mwa lipa. Ezali na rue Pierre Demont numero 37 na Esdal. Towuti kolanda programme ndenge epesameli biso. Ntango faki ekobanda kobeta, bato ya liboso bakozala liboso ezali bascout. Nsima bascout nde mama conseillère direct mpe molongo nyonso ya batata pasteur oyo bazali na biso na esika oyo balandi. Na nsima nde papa Libaka alandi, nde na nsima biso nyonso tolandi ekuna na porte faki ya kozala. Na bolingo na bino misato, Tata, Mwana mpe Molimo Santu, Papa ya liboso, topesi yo merci mingi mpo ete bino boloba na biso na bacirconstance nyonso. Toremerciaka bino pamba te bokosalelaka biso ya mingi. Ya solo papa, tosangani na esika oyo na ntina mosusu te. Towuti bipai na bipai, toye mpo na kopesa au revoir na tata na biso, mosali monene kati na elanga na bino. Ye asaleli bino banda bo jeunesse na ye ti mokolo na ye ya suka oyo atikaki mokili oyo. Naza na elikya ete esi bobongiseli esika, pamba te yo Nzambe okozalaka na yo juste, okotalaka mabunga na biso te, kasi okotalaka moko ya malamu tokosalaka liboso na yo, na wana nde okokaniselaka biso. Toza na elikya, Nzambe na ngai, ndenge omemaki biso banso na esika oyo na kimia, ye mpe akende na kimia kowuta awa kokende Kinshasa, Kinshasa Nkamba, bipai nzoto na ye kovanda, pamba te towuta na mabele, tokozonga na mabele. Pesa biso makasi, pamba te mateya nyonso eleki ezali mpo na ye te, me ezali mpo na biso baye totikali. Bokosengaka biso tosalela bino na solo, pamba te liwa ekoyaka nango lokola moyibi. Meme moto azali kobela, des fois ba medecin mpe balobi ete lobi moto oyo bokozala na ye te, me ntongo etani moto yango boza na ye, nsima ya lobi lobi kuna nde moto yango azongisi molimo. Yo Nzambe kaka oyebi mokolo ya moko moko. Ndenge yo Nkolo Yesu olobaki, bisika na yo ezali ebele, bisika ya Tata na yo, okobanda koya kozwa biso moko moko. Nzambe na nga, nini tokoloba? Pesa biso makasi mpo ete tosalela yo na solo lokola toza na bomoi, pamba te moko te na sa ntango akoki koloba ete liwa ekozwa ye jamais. Biso nyonso tokolekela na nzela wana. Yango wana papa, totondi yo botondi na nyonso osaleli biso kobanda makambo nyonso ekweyaki ti na moi mwa lelo. Zala na bana no bawutaki bipai na bipai, toye na biloko ezangi miso mpo na toya kopesa au revoir na papa na biso. Ya solo papa, ntango naza komona foto On dirait nazali komona ye ndenge tozalaki kovanda na ye soki aye na mokoto. Na mateyi na ye azalaki kopesa biso chaque fois soki tokutani. Totondi bino botondi. Bobosana mwana na bino te mosali monene. Kanisela famille etikali, kanisela bana, kanisela bakoko, kanisela bandeko nyonso bauti bipai na bipai na esika oyo mpo toye na ntina bolingo. Bozala na biso banda ntango ti ntango ekoya na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Ebimi liboso nde mama na nsima biso nyonso bandimi tolandi na nsima famille na ndenge tozali kobima bascout boya liboso mpona Sur place. Go. Droite, sur place. Go. Droite. Go. Droite. Go. Droite. Go. Droite. Go. Droite. Go. Putain, Ngobi. Gauche. Droite. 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 Gauche. Droite. Gauche. Droite. Gauche. Droite. Gauche. Sur place, sur place. Gauche. Droite. Gauche. Pour le salut, ça, lui. Pour le salut. Lui. Bon, en plus, en fait, alors. Il y avait quatre, il y avait quatre bouquets, bouquets de fleurs. Okende makambo luna yo Yo mpe okoti, si okota deja na image yo.